Ce magazine vous est offert par Aéroport Bar. Bon week-end de Nabino, de partout, vous avez Bakou Yakolanda, magazine Nabino d'actualité, en lingala facile, mbote Nabino. Chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Akutanaki en tête à tête, non homologue naïe, italien, vous avez détail. Presenta. Président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ayambamaki mokolo ya jeudi 2 septembre na homologue naye italien Sergio Mattarella. Pendant une demi-heure, président Mattarella et Tshisekedi passaki en revue la relation bilatérale vieille il y a plusieurs siècles, tout en passant par co-condamner assassinat ambassadeur italien dans la République démocratique du Congo dans le mois de février eleki. Après accueil chaleureux entre les deux personnalités, puis présentation, il y a des délégations officielles respectives, les deux chefs d'État qui n'entretiennent en tête à tête et Sikawapi se félicitent mutuellement pour un partage d'informations. En deuxième temps, bazalaki na séance de travail bilatéral élargie na salle mythique Yaveres du Coulinal. Et Sengeli Boyebake, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, azali de nouveau attendu dans Rome pour un sommet G20 en octobre prochain. En attendant, 5e président de la République démocratique du Congo, président en exercice de l'Union africaine, a commis déjà à Milan, na poko ya lobby et Sikazali, invité d'honneur pour le forum Ambrosetti sur l'économie mondiale. Kejo! L'Obéleki na Sénat va proroger pour une 7e fois consécutive état d'urgence dans la province d'Ituri, P Nord, qui vous commentaire. En conséquence, le Sénat vote le projet de loi. Après chambre basse, il y a parlement, chambre haute, bango P, va proroger pour la 7e fois état de siège dans la province Nord, qui vous paie Ituri. Baéli des élus, bazoyi décision yango mardi 1er septembre 2021. Au cours de la plénière, qui dirigé na président du Sénat Modeste Bahati Lukwebo, sur 109 sénateurs, qui composent le Sénat, 82 qui par pe bango nyonso votaki oui. Modeste Bahati Lukwebo, président du Sénat, a dit que ezali po na souci ya ko encourager gouvernement na volonté na ye ya ko pacifier pe ko mettre fin à l'existence ya ba groupes armés oyo bazali koseme insécurité na partie est ya République démocratique du Congo nde ba voter projet loi oyo nyonso makambo. Suspension, il y a quelques entreprises minières chinoises et Tindier des ministres à mine à saisir un ministre intérieur pour nous à suspendre. Décision, il y a gouverneur, il y a Sud qui vous a. Bien évidemment, nous allons revisiter les contrats miniers. À travers correspondance, il y a le 21 août 2021, ministre Yamine, son excellence Antoinette Ntsamba, a comme ministre intérieur pour na côté la décision au gouverneur Yacide Kivu Théo Kassi Azwaki lobby l'équipe pour na suspendre certaines entreprises minières chinoises. Antoinette Samba a dit que azali ko visé nde ko permettre na inspecteur ya ministère na ye basa la musala na bango correctement pe basa la ye rapport pour na kozwa disposition utile sur l'information décriée. Pour na ministre Nsamba, décision du gouverneur Yacide Kivu, ezali ko violer ba disposition y article 11 y a loi numéro 007/2002 y a le 11 juillet 2002 tel que modifié peut complété par loi numéro 18/001 y a le 9 mars 2018 sur compétence y a gouverneur y a province na administration y a code minier mais également pour na ko suspendre babiloko oyo ezali conformément kozonga na pouvoir na ye
revenons na ba disposition ya loi précitée na 10e article na yango. Et c'est que le 20 août eleki gouverneur ya Sud Kivu a suspendaki par arrêté moko activité ya certains opérateurs miniers pe ba coopérative partenaires exerçant na territoire ya Mwenga oyo ezali na juridiction na ye. Dossier à suivre. Nani alia mbongo ya misala ya réhabilitation ya pont nga ko sangisa commune ya Selemba upe ngaliema enquête esalami na David Kalambai. Ezalaka nini penza tozali awa entre commune ya Selemba upe ya ngaliema bisika balingaki kosala pont pe nzela oyo korelie les deux communes na mupanzi oyo ti kobima route Landu Selembao. Kasi surprise ya mabe ezali ke misala ekatana depuis plus de 3 ans depuis période du gouverneur André Kimbuta Yango, entreprise oyo Iron Sefu SRL nde babandaki kosala misala yango. Basundola yango tala ndenge projet ya pont etikala ba barre de fer basundola yango awa ezalaki ebele esilinde na koyiba ebongo bangien oyo bayaka nango yango moko pe basundola ba pneu nyonso ebima mupepe. Population bazoyeba te eza nini yoka communication basalaki na micro ya David Kalambai. Liloba nangeza nasengaka na bakonja mboka basisela biso misala o. Esali ça fait le temps depuis babanda yango ti lelo. Tout mon réalisation morote salama po bakonji basala on a évité zanini. Mukolo société o avance faux. Ntabande usala njela automate to mona ba chinois ba e batali njela na dege bango babandaki nande basuki nande bango bamona kyango ci batali depuis bakenda ci lelo to bechi data ba 8 mois pan Cécilie et des populations kaluka na Selembao pour bakatisaka pour ande to zala sembule beti maya makelo mona tonda kafa o kachate bizonne batukacha batu sopesinga 1000 francs la katiso na mai dans na bambula inonda sama kasi salama ezaki projet mo malamu biso tout sepelaki na projet oyo nzela ya pont nzela oyo awa toza na kaluka toza avenue lui pont oyo projet nango eza ekende ti na direction ya avenue Landu babandaki na bango bien banda série gouverneur André Kimbuta azaki na pouvoir yango tomba yango babandaki nzela pont tina ndenge ya longwa misala pe katana ipare mbongo déjà bima mais bango bakonza likolo bazwa mbongo balia yenga efasite biso ko longwa awa ti Selembao à l'aise po kaluka do tozaka na entrée moko so soki nzelo esilaki donc to ninga to ma fasite ya des entrées donc nzela cimetière na nzela pont o yenga esunga biso makasi mais misala ekatana ka boye basunda mutuka na bango yango si lelo donc to mona kaka benjene baye ba visiter ba ke benjene ba visiter ba ke donc to senga na bakonzi batala famille na bango te batala bana na bango te donc faut batala biso population ezo souffrir na libaya oyo afa okaitsa foza na 100 fois 50 fois ce que zate faut oneta mai wana eza microbe belé babwaka ba biloko kuna na hôpital sana donc il y a bien té donc mai wana eza pena salité donc faut pas bon service nzela en plus ba mapango eza na CSA donc ba dégâts sale mebele soki mbule betia makasi fait kota ba tutuna bandaku bana ba dokufa donc eza fuma bien té donc l'état atala ra famille na été biso to première famille na ye plus que bato abotama na bango bato ba fotara bango eza biso donc ba ya pena ba seso pont gouverneur na biso fongola mutema na nzela oyo yo bayaki bien na misala siko basali misala donc fallait basisela biso nzela biso kuto sepelaki ke tokomi na nzela kaluka na Selembao siko tande bakati misala donc moyen nzela esala esila eza te batike biso mutuka oyo ekoma nango échantillon donc tozo souffrir na nzela awa ekoma bitumba basoda babana pont babundaka mpona kokataka mpona 50 francs alors so batie biso babongisi biso nzela batie biso transport ezala bien ofuti mwa 500 oke Selembao ke to districtaka na bana oyo ya pont ezala bien te bana mai po kata nzela siko bana eta baolela bino ozo soutenir peuple te na kanuka nzela oyo soki esili président de la république mai pasi l'eau c'est la vie donc mai ya pompe biso toomela forage toyebaka depuis ba 1900
Combien? Lelo yo nimi pena ville capitale pena. Biso tokomela kanluka pena o esimi pena et alors tchangu. Ce que vous négligez peuple na bino pona nini. 2023 libaya bo roche panani. Po biso ne bato ba président na bino to votera bino po bino roche libaya bo bima. Tolo balisusu nini population elingi komona clair pona projet ya nzela oyo. Pourquoi misala ekatana mbongo ya leta ebima? Est-ce que balia yango? Est-ce que batu bakima na yango entreprise oyo ezalaka ya nani? Kokamwa COVID-19 na République démocratique du Congo bandeko ya riposte ba ebisi biso nini? Mesdames, Messieurs, chers compatriotes, lors du point de presse tenu jeudi 2 septembre 2021, Dr Jean-Jacques Mouyembe, coordonnateur et secrétariat multisectoriel et à lutte contre le coronavirus dans la République démocratique du Congo, a déclaré que pour kosilisa mbangulo ya vaccin AstraZeneca, organisation na IEP programme élargi à vaccination, a décidé que vaccin epesama également na mutu nyonso oya ko se présenter na centre de vaccination kaka ba candidat ya deuxième dose T na Institut National de Recherche Biomédicale INRB na ba oyo balingi kozwa mbala ya liboso bakoki kokende kozwa ainsi que ba oyo balingi kobakisa yango po esila mbangu po na kozela lo suivant ya ba vaccin oyo ezali constitué na ba différents types ya vaccin lokola Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson oyo ekoki kokoma awa na République démocratique du Congo après le 15 septembre. Pour un rappel, pays enregistré depuis le début de l'épidémie déclaré le 10 mars 2020, cumul de cas, il y a 55 353 cas confirmés et 55 352 cas probables. Au total, 1061 décès et 31 286 personnes guéries. Et que yo! Olingaka kolia malala te sengelo yeba kezalaka na ba vertu ebele. Jonathan Kanga reportage. Batu mengi awa na République démocratique du Congo bayebaka ba bienfait ya fruit orange te kasi esengeli boyebaki orange ezali fruit oyo eza vraiment important makasi na santé ya mutu kolia yango chaque jour ndenge esengeli kasi ya koyeba ezali ki orange ezali fruit oyo eza na vitamine C ezali vitamine oyo epesaka une bonne croissance na nzoto ya mutu surtout po na bana na biso ezobatela biso contre ba infection ebele na nzoto lisusu kobatela biso na période ya elanga ndeko mwasi pe mobali salelaka fruit orange. Kolata kitoko pona ba maman aussi yebana grâce ya boutique RH Top Model. Kinshasa, ba mama ya Congo, Kinshasa pe Brazzaville, boyebisa bango ke banvoiti te. Désormais, pour na kolata malamu, ba boutique RH Top Model, etiki ba porte na yango polele, pour na ko permettre bino bozo ba vêtements ya qualité, bobanga te po awa bataille nyonso ezali. Ba pantalon, ba robe simple, ba robe ya soirée, ya cérémonie, ba chaussures, ba sandales, ma papa, ba ketch ya solo, nyonso esengeli po na ba maman, ba femme d'affaires, ba jeune fille ya swag, bokokuta yango na ba boutique RH Top Model. Pona moto alokoti ngai oyokaka losambo soki bataleli owe oyokaka losambo po mitungisa na bino te po ba boutique RH Top Model ebongiseli bino ba service ya livraison à domicile, achat en ligne, pe expédition na ba province. Kaka Yesu, Zambalo la salisi.
kaka Yesu, ouais, kaka Yesu, Zambalo la salisi. Chante avec moi, on y va. Jésus, Zambalo la salisi. Katia pasi asalisi mituna nanga ezwi piano. Pour na plus de précision, bokoki kobenga na ba numéro ezali affiché to pe boleki na ba boutique RH Top Model oyo ezwami na avenue Colonel Lukusa na commune ya Gombe, référence premier shopping mall na premier niveau Oza Mobimba. Topé Mususu oyo ezwami na numéro 1 ya avenue Mont des Arts na commune ya Gombe, musika te na école cours Sénègue. Kasi bobozana teke ba boutique RH Top Model ezali polele du lundi kino dimanche de 9h à 20h, kasi dimanche na premier mall exceptionnellement de 13h à 19h. RH Top Model, vous rendre top, c'est notre devoir. Qui dit mieux? Hey, Kejo! Na quartier Kanluka, tozali na commune ya Ngaliema, bazali na sérieux problème po na mai. David Kalamba ya Selibino reportage. En tout cas, makambo elekaka na Kinshasa elekelaka batu mingi. Tozali awa na commune ya Ngaliema, plus précisément na Kanluka. Awa population evivaka na sérieux problème po na kozwa mai na ndenge ya kosakana te ndenge kaka bozali komona awa. Mai ebandaka na ngoko bima na barobine kasi un bon matin balamuka kaka boye mai ebimaka lisusu te esali deja bambula ebele bakoma kobikela kaka na forage privé oyo papa moko asala awa mulongo alakelele mpona kozwa mai selon heure d'arrivée kasi moyennant 100 francs soki courant ezali lokola pe courant ya Kinshasa confiance ezalaka te donc bongisaka na yo deja 150 topé 200 francs na yo tango bakopelisela yo groupe électrogène. Na micro ya David Kalamba communication et salamaki boye. On va essayer biso mo ba forage oyo totoka mo cantine 50 bidon 150 so pe courir za totoki bidon 100 francs et on mama ya forage ba fongola ba forage boye da biso so pona ma ya pompe ebimana on kuna bata ebimana na bata no ebimana me ebimana ngoli sute bongo so no monika mo ba bidon mo ba cantine to ka mo ba cantine 100 francs mo bidon ça peut aider biso na kolamba na kosokolana donc c'est la misala nyonso ekoka na ngote so to kiloko mo 3 cantine mo 3 bidon donc ekoki na ngoka te au moins ba poko isu oyo zonga isu oyo to ka isu mai donc eka passe pour mai pompe bima ku rare mai pompe bima na rare ya on mona ba ya pardon ba ya aider biso ana Kanluka to na passe mai vraiment maya forage et d'abiso na ba makamsu mais pona omela maya pompe ezana ngote tete bano wati lelo bayoka na bango te bango to lobi ndenge ni bayoka te na posa gouverneur de la ville azotala mai ndeto zoni wa boya en pleine capitale ndena ba province mai bimaka te to komomela ba forage mais toi deuxième pays na monde ndeto zabo na mai mais mai ezomona na te bombo transfert ngo so ba pays nini ba nini do to sa su nini to kende su wapi to kosuka wapi bosiko ya ba nini bachetingo ba tututu ba ngoni so ba omona makango ezoleka en pleine capitale to omela mai ya forage ba source ba nini do to suka wapi bola ksa bango ba o batala kande to zo souffrir ba ba mai ba forage tala ba tunde ba tondi boy na kati ya capitale nde na province boso na province ba fa ndenge nini na province kutu baza bien ba omela ba mai ba okitoka ba mai bien biso ato onyokoma donc eza bien te so ba ça ne nécessaire ba ça biso ata ba mai eza bien ozangi mbongo to ba mai te ya lelo to ba no futa par mois o eza soza na mbongo to ozwa mai te bosiko to suka wapi bakonzi ya ville province ya Kinshasa pona kotanga ya régie des eaux te
po ata totangi bango basalaka rien toyebani. Papa gouverneur ya ville Gentini Ngobila Kinshasa eza na ba problème ebele ezaka kamatiti na bafulute. Na kaluka awa na commune ya Ngaliema basengi mai ezonga kobima na barubini boite. Fabilous en production, mokolo ya samedi 4 septembre na Twin Bar et pa PDG Blanchi Kiboko ekoyinda mabe. Mukolo mbongo, aye, Charlie Chilanda, aye konyaba mbongo, na ye. Aïe, le tout puissant du rap africain, Gaz Fabilous Sinyama, le plus frais de sa génération, en production mokolo ya samedi 4 septembre, et Koyinda Mabe na temple de l'ambiance na commune limité, Sif Lodge, Sif Night Club Twin Bar et Sikase Moko, Oyo client à se sentir à l'aise. Alors, ozalaka mukolo mbongo, kozanga te, tokuta na biso nyonso à partir ya 15h déjà, ba porte et kozala polele, pour na soirée aye. Yo, rendez-vous à la maison Sif Lodge. Hein? Votre dans ce 4 septembre, va dans tout à Kin, va dans tout à Lemba, Limité, mon je sais pas moi, quelle commune. Vous êtes en dans Sif Lodge. Ce 4 septembre, Gaz Fabilous sont chauffés. Signement. The Twin Bar is back, Sif Night Club et Zozelabino, tout en respectant ma geste barrière, Boyato Sepela Lisusu, Bobo Mesano. Une seule adresse, avenue Ngouya numéro 6, na chaussée Lumumba, 12e rue résidentielle, na commune Yalimete. Qui du mieux? Eh, Kejo? Oui! Pour célébrer 20 ans de carrière naye, les chanceliers Dezimbo et Sabeng Sibino dimanche au Yona village Chentema. Ah oui, à l'occasion, il y a célébration, il y a 20 ans de carrière musicale, il y a artiste Oyo Azali Kosala, fierté, il y a génération naye. Les chanceliers Dezimbo SCP Orchestre Naye Planète Élégance et Kozala Somo Mokole dimanche 5 septembre Oyo à partir il y a 17h dans le village Chentemba Oyo to baptisé les berceaux de l'humanité. 20 ans déjà, 20 ans, ça se fête. Alors Boya est belé. Dimanche le 5 septembre 2021, aussi 5 ans d'existence à Planète Élégance. Boya est belé, triple anniversaire. Droit d'entrée, Bongisami Bongo na $20, il y a Pamba. Boya est belé, qu'on passe un bon moment. Et longo na ba belle mélodie, il y a grand artiste Yamboka Oyo, chancelier Dezimbo SCP Orchestre Naye, Planète Élégance. Maître Dame le joker du barreau, directeur Joël Madoudou. Le boss Moïse Saliti. Pour na plus de précision, Bokoyi Kobenga na numéro ezali affiché, kasi bobo sanate pour respecter ba mesures barrières liées na COVID-19. Village Chentemba ezwami na commune ya Gombe, Musikate na rond-point Forescom. Hey Keyo! Baloba, République démocratique du Congo, bazalaki tenu en échec liboso ya sélection tanzanienne en match comptant pour na éliminatoire la Coupe du Monde Qatar 2022. Un but partout bazalaki score et à rencontre reportage. Mauvais coup de pied pour la Léopard de République démocratique du Congo. Oyo Bazalaki accroché na score et a parité un but partout
contre Bataifa Star ya Tanzanie jeudi 2 septembre leki na stade tout puissant Mazembe Englebert ya Lubumbashi en match comptant pour l'éliminatoire ya Coupe du Monde ya Football Qatar 2022. Bapoulin ya Hector Cooper nde bazalaki les premiers à kofungola marque na 23e minute de jeu na entremise ya Dieu merci Mbokani sur une passe ya Cédric Bakambu. 13 minutes plus tard, Msouva Nde Ayeko tiré Fima Moko, imparable au Yaki ko ramener les deux équipes à égalité. Score à la pause, score final, mauvais départ pour la Léopard, la République démocratique du Congo. Oyo Bakoki ko se rattrapé lundi 6 septembre prochain face à Bénin na stade de l'amitié pour na compte ya deuxième journée ya groupe J. Entre-temps, dans le classement partiel, Bénin Azali en tête avec 3 points, suivi la République démocratique du Congo 1 point, Execo na Tanzanie 1 point, Madagascar Nazali dernier na 0 point. Bonne chance surtout na Léopard et RDC, Oyo Bazali na obligation ya ko gagner pour na ko se repositionner na classement ya groupe J. Basketball sur fauteuil balancé, cri d'alarme, basengi na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali mokonzi ya mboka ya République démocratique du Congo à soutenir bango. Toye pana yo papa Antoine Tshisekedi Tshilombo yo en tant que garant ya nation que ozali président ya Union africaine. Biso bas sportif ya pratiquant basketball sur fauteuil, nous en avons besoin ya lisungi ya gouvernement. Vite nous en avons échéance et belé nous préparer pour la compétition à venir. Alors ceux qui yo oye en invité vraiment vous allez sonner mingi pour la RDC en tant que yoza représentant africain numéro 1. Donc nous en avons besoin na yo osunga biso. Nous préparer la compétition, nous en avons besoin ya ba fauteuil tous saler déjà ya kala. Nous avons besoin de la biso, il y a vraiment un aide, nous avons besoin. Parce que ceux qui ont participé dans la compétition, vraiment, ils ont la paix et ceux qui ont la paix dans la RDC. Donc, la compétition est bientôt là déjà. Alors, vraiment, ceux qui ont rendu visite, ils ont bien. Le col à Martyr, qui est dans le stade de Martyr, Martyr est fermé. Alors, nous avons travaillé précisément dans la showbiz, dans la salle Keller House. Nous avons ça la défense même vraiment ils insuffisant les moyens aux fédération et ben débloquer jambo ni bote batoto ya Congo chienjo bilema ma personne avec handicap tunatumikaka ile basket sasa tunalomba to ndukuye tusaidie tu sasa tunakosa tu hapa tuko ni stade huyu inalomba tu makuta jua ate tufanya kazi. Sasa tunalomba tu tusaidie tu, hapana tuache, tuweke mkono ni mkono Kongo uende tu mbele. Asante. RDC Fajibe. RDC Fajibe. Yolanda Imour oyo tango koseke koki avec papa Alage. Dangana lubakaka ngaba oye meza héritier mulato bitu yoyo awa na ngari mawana yebisa DJ Kenzo tuza ensemble bandi kubatu bali basala nzambe bafinga ngateri kuta ngana mona msala nzambe afingia en plus nana fingi sango bana bazubeta ballon libosa couvent ya tire batire pas ya tire njoka moko zongi penda sima panzi makolo lukula Cristiano tango zongi sima tire njoka sango utaki na kuva azobima balo kidiba evandi sango na lisu nda sango zongi sima dek mwana wana yeri bosana ye papa sango limbisa soki sango azofingo kanisa zute ya yo papa sango limbisa sango kangisu lisu bo atari bo mutazu yate atari bo mutazu ata fingi mwana tufi boyo ebemba mama boyo ta mutu boye nyama motema tata boyo evanda na kunda musa nzamba afingi to afingi te afingi bo basala nzambe bafinga te bafinga ka fisemani bombelo ko bien. Magazine d'actualité au Lingala Facile plus 243 Mokola Lele Komi na Souka. Merci.
Pour la confiance, paix, fidélité, botika, to souhaité joyeux anniversaire na Marina Massamba, belle fille, mutatika, souki na défaut, tozo mela, tozo lia, avec un pacte de pédologie, mokola lelo, eko yinda mabe, comme d'habitude. Magazine, nabino yango yo basi gestion, nyonso tozali kozo yango, pe tozali kobongisa. Merci na David Galambai, azalaki na sima caméra, Jonathan Kanga, l'équipe rédactionnelle. Bama tabakita, babal kolmabele, fils manina préféra, bino, ekeyo. Ce magazine vous a été offert par Aéroport Bar.